Ali kambu ya Jeni Mako Konzoni Maria Tumba. Bandeko, na momba oyo, ezalo zali fanatiki ya Jeni Mako Konzoni. Ezalo zalaka fanatiki ya Maria Tumba. Iyeba, na ngonga oto zalinde boye. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Jeni Mako Konzoni banda yena Dadi Michel bakabona ki kobanda kuto akufela ki mama azako kita seko kita Maria Tumba komata kosakana te. Bandeko na kanisa boye biango. Muta kokisa 1 million d'abonnés. Muta liboso ezali Jeni Mako Konzoni. Impact à danger. Maria Tumba siksa danger. Alors, Maria Tumba azaki na ba 900 000. Maria Tumba kokokisa pe 1 million. Siko Jeni Mako Konzoni banda kufela ki mama bes na bes kokita na kokita. Maria Tumba komata na komata. Na shasha dor sikse wakome komata nango. Maria Tumba azo beta kaka na ndenga kosakanate. Maria Tumba beti abeti abeti. Likambo nini ekomi sikoyo? Likambo ekomi sikoyo Jeni Mako Konzoni na Maria Tumba mache makasi. Awi. Do ekare komi ya muke. Po Maria Tumba atikaki Jeni Mako Konzoni nekar ya mulai. Antuka Putin Maria Tumba atika kipenza Jeni Mako Konzoni nekara mulai. Likolo ye kara mulai yangu lisusu Tumba kaye. Papaza, papaza te. Jeni Mako Konzoni aluka kozoni sawe pamba. Kamata bimisa sozo range. Jeni Mako Konzoni ameka kozoni sabwe. Na range kuta sala ki logo te. Atiki ka babete eba ku. Alors Jeni Mako Konzoni avion. Akita la France Paris. Ah. Awe komi ondireko. Kompetisyon ya basketball. Donc Jeni Mako Konzoni a tché ba triple na ba triple na ba triple. Mbala moko ba komi egalite. Bandeko egalite na minicho yo. Donc bazo kene na rekor moko. Soki 3, soki koto 3, koto pe 3. Soki koto 10, koto pe 10. 10 a 10. 30-30. Bien sûr, Maria Tumba a tikaki Jeni Mako Konzoni tamulai. Mais égalité. Na voyage kako ya poto, bien sûr. Na voyage ya poto a tchebi. Na poto ango pa komi, avant dite. Jeni Mako Konzoni, Likambo etali ba robe. Jeni Mako Konzoni yango sosote
likambo tali ba jeep ofe eleka genou na se to soko lingi genou monana e monana ka muke jeni ma chikyango jeni ma penza kumina ba jeep ba kwis e monana soka vandi mbala moko mukalife monana kote tolo kutu do jeni ma akomi kocha babi bandeko e jwaga role olinga olinga te e jwaga role omatalikolo kitana se e jwaga role sikuwa zo sale lango na poto abandele lango pe na ete do ete batu babimaka deja propre kolata sirtu na basi mwenshe pe propre Sikoyo na Congo cher polata po biloko tu bango na balata o li papo e uti bo $50 $100 biso awa na poto lobo original nango so li papa normal e nango pe piratite eza diero donc jeni mako konzoni na Maria Tumba bino bozomo na ngote me Maria Tumba yebike jeni mako konzoni na chebi Maria Tumba penza ekotie me sikwa za concentré azo kalikira obete logoni po Maria Tumba facha mega ani na mbongo ba mega jeni mako konzoni wifi na ndako ezali na balabala yofele pe ezali donc okosoma ne mega te tina balabala tina bagara train tina botel tina ba supermarché tina ba wenze tina ba quick mcdo wifi ofele ezali sikoyo jeni mako konzoni eloko mosusu azaye moko te Bato ba epembe ne, ya. Daddy Michel, azab Daddy Michel. Na moni epe kala. Ponga ya bimela anga pambao na kata yu TikTok. Chaque jour na mona ambala moko empereur. Na mona ka Daddy Michel. Me sikwe zo bimate, azawapi. Alors, jenima koko nzoni. A Shanze, Daddy Michel, na TikToker mususu yaba Lox, Tai S, Libumu Pla, eza nango ba ta tablette a chocolaté, mende pla, boga, azape na 300,000 abonnés, a yebi pe koloba, ayaya. Kanisa jeni mako konzoni tangwa beta kaba featuring ya ngonde sala kama kama. So kwa koma na 1,000,000 na ndimite kwa koma kwa zarakie moko wa. Na kosi pono ba featuring. Don ye ba featuring to ba invite eze specialite na ye. Siko na France pe azube invite. Azu batango beta featuring. Batango na kata TikTok. Bazape na babone ya wasaka date. Koza na 300 kelike mil abone. Eza blagite. Eza blagite. Sikoyo yena jini mako konzoni. Babiloko bazo beta ezo simba pekaka. Babilamba bazo lata ezo simba. Makambu bazolo ba ezo simba. Poto bazali ezo simba. Eloko lisho sa bien. Poto yeba kezo simba. Jeni mako konzoni. Komoneke partu. Na TikTok ba analize ye. Batu bazako suwa na bazo pupula. Donk. Lokola. Bakomo lubango
avant bakomo le bango mingi ke avant aya poto botala bien sobo vérifier bo mona avant ya poto pour tika mtazo beta bazo bwaglera ba jeton mike mike bazo sala ku net ba okipe ete mais si ko soko tali bazo kipeye ti Congo Brazzaville ningani bazo kipe émission ta emulai analyse pour na jeni mako konzoni jeni mako konzoni pa lobi te na ko sala ona na sala te rando jeni mako konzoni awa colonel mimie zate kuna ye bagige soka sali boy na ndako balobeli ye mo lobi angwa soka sali boy na balabala bakomo tala ye oya komo bebe soka ke koto yo colonel mima niki fre na voiture jenima kalate na kobengisa yo mama na sali nini kalate bakoya kozwa yo lukamo ayebaya kozwa yo te okomona jenima atiki me awa apopoli bapekisie babi jenima ozalaka boye te a rappelé bango ezalaki kisasa ici c'est Paris poto la France siko bandeko bazan égalité jenima zo gagné te Maria Tumba pe azo gagné di société po Maria Tumba mutaza ko gagné atika ki jenima koko nzoni musika mutakosa binote a bete ba fimba osagala te. Do jenima soko nenga ki poto. Soki a beta ki poto ba refula ki. E niga ozalika mosusu. Na ebite soko prier ba bete liye na. Pastel Kalambai. Na ebite. Po bandekone ba sambe na kakuna. Iye moko pakote na Église à Pasteur Mike Kalambai. Et vous avez prié. Yangwana leki. Et vous avez prié. Mais Jenima. Na mona ki awa Pasteur Mike Kalambai. Na ape na video yangwa. A yebisio ke. Ko finga gali so so te salama kamono bie. Oloba ki wi on dimite dina o salangote. Sekon awo zonge liko popula. Obio bandiko popula. Obie matin on va bagno salango te kada kichasa. C'est possible. O ba hote ta musulite ya moko ezaka local. Musweza national, musweza international. To se bate yo lite ya tout simple po na planete yo po na vino. Yo ko ko divisangwa o lebite. Matea batega ya kinga na Pasteur Mike Kalambai, eza po na kini. Mevalobagi po na libanda kongote. Ok, c'est possible. Alors ba fanatiki ya TikTok, bato bazo loba. Bato bazo panza. Na Segonel, Atiki Maria Tumba, akanga mika ka jeni mako konzoni. Siko petit wana. Banda bima, ya bima ne stil na ye, me, aya pwa buka, aleka a domine Mervin, na mafinga. Po Segonel wana, enemine eza Maria Tumba te, eza pe jeni mako gonzoni te. Maria Tumba zali, kazino na eto loteri. Jenima kokonzoni ndenge moko kazino to loteri. Bisika ya kozwela kombo sikse lokumu. Dofwa takaka Maria Tumba. Do oya zana sikse po bo komprane. Akoko chanzene pe lobi ake na Karine Pandora. Po Karine wa Pandora yepe sikse. Siko ya talaka oya zobima numero 1. Maria Tumba numero 1. Yangwa kende ikuna.
Siko nenga kangami na jeni mako gonzoni. Mozo mitu na te purwa. He. Azo komprande deja makamu nenge zo kende. E. Yangwa kepa jeni mako gonzoni. Ayebi peke jeni mana na komisu lider te. Kwa zarape lidera. Da umari ya tumbande baoche eka tuju lider. Biensiri bazane garite. Yangwa kepa jeni mako gonzoni. Meye adversaire na ye ezali Mervin Bondonga. To ye fwa finga koleka Mervin. Pe na kanisa. Modeli pe mokile komo cheka. Ako moleka Mervin. Po ye alobaka vitesse. Pe makamba alobaka boyo karango. Ya Mervin pe boyo karango. Me bon. Na zolo bela oya bangote na lobeli ya mari ya tumba na jeni mako konzoni bazana legalite match nil. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na ko ko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na ko ko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na ko ko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.